mabota na mabota bango ya awa oh. koluka ngai nzambe yikiyiki ekoti na mokili mobimba ya bato bazali koyeba te kimia ekouta wapi mabota nyonso koswa mino minielo mpe kolela mpasi ekoti yango na lelo tobi ete tokimananu epai ya bachef koutimier tomeka nanu koyeba sekle na bango sekele nini bakozalaka na ngo na papasimoki mbangu kiangani pambe te tokotalaka soki papasimoki mbangu aye to mpe na nkamba bachef koutimier bakokendaka epai na ye kasi tokoyebaka te nini bakosololaka na papasimoibago kiangani yango na lelo mpo na kima ya congo mpo na kima ya afrie mpo na kima ya mokili mabimba toyeba nanu sekret ya bachef koutimier yango na lelo toyambeli bino mbuta azali deperson bozali komona ye dirctem topesainanu maloba toyeba ndengeoisoloayebotayopapaopapa bandeko bakoyeba nkombo na yo nani oza nani to mekanaikoyeba pameti tomoniyu dejà na biema ya bachef coutimer nkombo uh, na ngai eza sho cotumie mosumbongo mopila jean nazalaka na diofa na territoire ya diofa tomoni na kisasa oui, awa oyei kovisite famile to ndenge nini i awa a kiasa na, na yee amiliale merci beaucoup papa batélexpectateur bazali kolanda biso à travers le monde entier boyoki bino moko ete nkombo ya papa

wi oui, papa journaliste eh? biso bashe coutimier tuzali bakulu mabele okay. pourse bitozalaa soki toz na mituna na biso tutraal aolaoratio na papa simo kimbang pasi simo kimbangu azali pie n atkiarbioslaaaai na papa simon kimbang soki biso toza na mikakata obie buu ezoke nini te

Tout ça la kabiso au père coutumier tous ça m'a ma belle. Pourquoi biso tout ça la collaboration n'a papa Simon Kimbangu parce que papa Simon Kimbangu hasard le coup la monte hasard les bossons on a bissou pe à camacapé pouvoir. On pouvoir on a yaboko il y a beaucoup n'a papa Simon Kimbangu soki me met kota, to donc on a papa Simon Kimbangu to ceux papa èezal eh, nini ye moko apesaka biso basolution oyo biso mpe tozala nango toybiaa ye pourki biso tosalaka colaboration na papa simo kimbangai bato balobi ba nuima bitetebina bino mo boy ndenge niniboza aotiaimobaiaaeuie ajournalisteu azaliomaznaouvoapouvouoobobaeouierezalipouvoir oyo

ezali ape oyo ngai nalati kindoko na biso ezali mofosolo ya ngai oyo oyo ngai nasimi na mabokoezali pouvralaainia oyo eza nzete ya biso ya pouvoir ntango yaokozwa mokonzi so bapesi yo mokonzi na bokoko libosofbapesa yo jéon éon yo ia yo na maboko azwaki nzete wana atomboliyango

papa kimbang tout es ma couleur bisou place moko au courant dans ma belle robe sale et que changer tout il faut tout adorer tout qui n'est pas le camp pas y a papa Simon Kimbangu tout va ensemble tout solo là à part de là mais au courant ma belle robe changer bisou tout que je dois formuler il y a bien badbazole là badbazole chaque fois oh bonabou onzala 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 mais ce que l'autorité chez coutumien n'ah papa Simon Kimbangu est vanni nous allons ressortir

omoni defis obi tozopesa na bakonzi oy bazomema biso voilà. parceqe bakonzioy bazomema biso batie autorité ya secoutumier nsima bamoni ceoutumi lo, lokola eloko loko, moko ya pamba bango moko ifot ba, oh, e so ke biso bacomplore bango fiso tokendeka epai ya bango oyoa le temp ezalaki cecoutumier soki avandi pa naye mutuo azolukamoconjyoameeaa couier aseay nasaai coir aoesaye ningisa salasalaboyobma bangu banéglige autorité ya hcoutier wan omonike bantu bazolela bavsala cma ma wangana lobi soki tolingi ke paso yesila bantu balya bantu basepela

papa journaliste on l'obéit bien on tourne on tourne bien mais tu vas aussi bissou et ça comment tu vas aussi négliger Bisso. bas autorité aux autorités bas ça là qu'ensemble Bango qui me conseille qu'elles diriger population Wana bango bazo banque personnel à banque ou un à banque baso il y a carrément la population entière ou un monnaie qui passe ça juste ça les nénés mais bissou beshé couté bien les on ont appelé passe baso baso souffrir bissou bazosoufrir biso mbongo eza te nini ea te okndena bir a muntu iuna iosabaokibaiaio yabiso bio toandi bien okomonaasiekoa liusu te kongo na biso ea i zbeaiomakokiyakatiya kongo badiria nde bantu bazobebisa kongo baztia kongo malamu t lelo oyo bapasimuimangolobana mbanzasanda Ceux qui n'ont jamais bossé le 10 septembre 1921. Alobi y a élu trois pouvoirs. A une pouvoir scientifique, a une pouvoir politique, a élu bisho pouvoir lingombé de tout le monde y a on a lingombé Evanda. Si j'en avais un, je n'aurais pas eu le selémie. Mais on va analyser n'importe quoi là. On a trois pouvoirs ou on zambé Est-ce qu'on a comment aujourd'hui causé la pouvoir on zambé qu'on a tenu en équilibre? Oui papa. Oh, papa oui papa, oh, papa c'est moi Alobi Alobi à, à solo. Papa c'est moi qui mange Alobi à, à solo. pourqua que mutu twu aza na mbeba mutu tou azoluka nini ifo akendkame papapa papa, simoki mbango basoli na ye ayipisa ye me bamosusu kuna bakendaka te bazomonake

donc soki nazai komprendre bino bien bakonzi ya mboka bavanda bino bachef kutimi bovanda bokende epai ya papasimo kimbangu bovandisa na makambo pourke babimisa mokonzi moko ya bien mbuta na ngai omeka nani kopesa biso nan ndingisaya makambo uti koloba pamba te ebele eleki bango kaka boye makambo acongo bakoyeba Que, exemple, président mosusuakoya po ete kimaektana kongo btozozela bokonda nzambe tondengeni pamba te ka nmaloapasikomona na moma donné moko roi divin koya ye moko alobi moimême jeseri le représentant de sesrlàtebalobi ete arika ekotambolana bakongo misatu kongo brazaville kongo kishasa nakongo ngoa eoena

Mm? oyo bioosalaka naye an colaboration porku yomonaka biso tomoni boyo bato bakeboyo na kamakomsa bakendaka koluka vi moko a simo kimbang lokola bato na mboka baneglese basho coutumier mm. awa premier teritre bisoetikala nani papa simo kimbang pork motu t akenaka kona na nkama wapiwapi akendaka oluka

mbuta tozala no na clair moni oyo eza émission bosolo ya tata kimbang bandeo bazali kolanda biso mtanaboneaoo baeba ngenge aa a neeyaa ini pambte tozalakkanad pouvoir toza na pouvir diabolie toza na pouvir spirituel oyo nzaauetali etali spirialiénaheur boaa pouvirya nzambe

soki borespecte journé wana omoni biloko ebi makambo mingi na mboka bamayebo babiloko mingi banyama ezosa nini ma soki makambo wana esimi te eh, yo population respecte ango te makambo waa ekosala nini ekobonga te soki na zamba bozokende kosala makambo moko y mabe bapiqie na basi na kati ya zamba na moi zama wana mbiso akozala lisusu te pasi ekokota alor pourkuoi ke bangingi na biso ezalaka ndenge wana parcqe yo mpe okoya pe okoya te na butu oyo kosala ngai okoka ngai te

Alors bisous pe, bisous parce que tout le monde dégage pour vendre. Bon, nous que la population est, bon c'est la bonne. Bon, la non-gazole, c'est la nini. Gazole, non Pourquoi bientôt ça collaboration à population à bisous. Tout le bien la population. Pourquoi papa que moi qui mange à na, na mopanzi, asa premier noir, azale le premier notable. Oh, y a bisous, bisous, tout premier notable. Ok. Merci beaucoup Muta, bandeau Balanda, Afrique qui mange au télévision, Bosolo.

sikoyo eloko wana ekimisa banyama na zamba nyonso ezalaka nini korespecte nzambe te konéglige bino ba chef coutimier to mpendenge nini kamamaetelikaka bino i oui, papa journaliste wana olobi ya solo soki omoni banyama ebonga na mbuka voilà. babazoli a te sekua papa parceqe ngainalobaki liboso bapite kote ebele na kati ya mbuka motu iboso azalaki soki a azwiaaangaa

omoni siklo bango respect eza lisusu te maamo eza lisusu te bazozwa basa bantu na zamba maamo ebeleebele omoni lelo mbisa ebonga meza liusu nmnaae mi ezalaki ebele bokioamieza bo, ebele bantu bazo so bazokende aliosa ezalaki soki bino bazokende lelo lbazokende so bino oyo bazana na... nana na minuki oy baza na batolotolo boye na biloko wana bote na ndako oyo ashekutemi alala kandako wana obiakandako moko oy oyi bitoregarite biloko abizokia mokonji tobia akanzo mpin biloko wana tu elali wana

orespece na bukoko bokomoo na biloko ezosala nini okobia wana ngai nalubi neno biso tozonga nan bukoko ndenge papa simok imbang alobi parceque biso ndenge totaktosimombaazaaawana na banteme na biso wana biloko t ezosala nini ezobonga paspi ezosala nini ezokota vol tozongana bokoko mwana bankoko papa plendrd ya lungana nazolobela bokoko volà tokumi na biso na nsuka mbutana ngai liloba yansuka mpo ete bandeko bazali kolandabisotn entier bayoilobanasuaa bino oi ezali nini ercipapa jounalise ilobnaiyaukaeaboyo bio tonteiubo tniapapaioibooabautoité aa n'a besoin de autorité administrative politique ou politico besoin ça reconnaître autorité basse au coutumier, y a pas passé mon kimban, vraiment ma besoin de besoin de très bien, banto bakolia, banto bakossepe là parce que vous allez sous quand même pas ces gens à ces gens à côté, bien vous allez tout goulia, banto bakossepe là, ou alors le week-end, biso en bref tout reconnaître autorité coutumier

tokoba ete bachef koutimier batambola na kindoki bazal na miso 4 5 6 7 8 kasi ebele mpe bazali na bango na kindoki te bakotambolaka na nguya ya tata molimo mocentre papasimoki mbango kiangani nzambe molimo mocentre azali kopesa nguya na ye à traver le monde entier na bana na ye don azali nzambe ya mokili mobimba soki bosepelaki nélema bozongisa matondo mingi epai ya mwanamboka enoke mingi mingimingi nde ye na présentation ezalaki wa bino papa splenderd alonga na oute mdu mwana ya bankoko tokutai mbala a nsimo soki nzambe abitisi mvula ya moto te merci beaukou